perfectionne makambo toboyaki lobi. Lisumu ekoma nango perfectionne, makambo toboyaki lobi ekomi autorise. Ah, masolo akobongolaka motema ye. Yesu yaka na yo vraiment koluka lipamboli. Bonjour, bonsoir, ma communauté 3 Exa Production TV Mobimba. Bienvenue à les artères de Kinshasa mokolo lelo. Bokota, bokota, bokota. Bos'abonner, bopartager, boliker. Kaka ndenge tolobaka, TV eza radio te na système ya bukamu na bukakokula. Les artères de Kinshasa ya mokolo ya lelo ezongi lisusu na Lemba. Awa toza plus précisément na terminus, terminus ya Lemba. Bana Lemba, bokota, bokota, bokota. Lelo balingi kaka kibanditisme mpe bavi ya kuta dire. Merci na bana Lemba nyonso, merci na bana Rigini. Tokozonga lisusu Rigini. Lelo toye kosepelisa mpe bana ya Mandradel. Mingi na kati ya mangomba, losambo na bango Nzambe besanga libala, losambo na bango Nzambe besanga mabota, kasi ata mokolo moko te moto alela Nzambe asala ngolo atika lisumu. Hypocrisie na kati ya mangomba. Bongo bilenge ya lelo balingi kaka bisengo ntango moke. Tobungisami ye, tobungisami ye libanda maloba na Nzambe, eglise ekomi. Émission na biso ya mokolo ya lelo, tokozala na quartier Mandrandel, rond point ya terminus yango oyo. Awa toza na croisement ya balabala Sefu na balabala ya Etimbiri. Tozonga ye na maloba na Nzambe. Oyebi malamu, la trahison est une intelligence avec un ennemi, une sagesse avec un ennemi, mes frères. Tokoma kotrahir sans kotala nsima o. Yesu oyo, Yesu zonga na yo. Koluka. Bana terminus, bokota, bokota. Okei tout droit, ozongi ozongi bypass, mais tokokoma bypass te. Bana Mandradel, lelo les artères de Kinshasa na Mandradel na bino botika kala. Etimbiri yango oyo ebimi bypass. Etimbiri yango oyo tokɔta Etimbiri te. Bokɔta, bokɔta, bos'abonner, bopartager, boliker. Okenda libanda ya mboka kala, 10 ans, 20 ans, 30 ans, oyebi lisusu ndenge quartier Mandradel ekóma te. Mandradel yango oyo. Bana Mandradel, manifestez-vous. Tobandi lelo awa na balabala Kivi. Bokota, bokota, bos'abonner, bopartager, boliker. Comment na commentaire, sala commentaire. Benga Mandradel na bino botika kala. Yango oyo lelo toyei kovisite yango ndenge tovisitaka mpe ba quartier mosusu. Balabala Kivi. Tala biso bato tokoki kotosa Nzambe, tala biso bato masumu eleki, tozongela kaka Nzambe, totika hipokrisi, totika hipokrisi. Poso meme tokolata mpo na ninyo, toyebi malamu biso kobankoye, tozongela nzakomba ye, retournons tous à la parole, retournons, Retournons tous à la parole, retournons tous à la parole. Kivi na bino botika kala yango oyo kaba lisolo pesa sango na moninga. Tozongela nzakomba ye, retournons tous à la parole, retournons, Retournons tous à la parole, retournons tous à la parole. c'est Jésus-Christ. Toudi botemo masemi, ebeke moko nalobi tozonga na liloba. Vérification des Écritures avec le pasteur Godin Paul. Azan a raison. Tozongela liloba ye. Na gauche na biso quartier Mandradel, na droite na biso quartier commercial. Lelo toza kaka na Mandradel. Ekomi autorise yaya. Ah, masolo akobangolaka motema ye. Bana Mandradel boza wapi? Mandradel botika kala yango oyo bokoto bokoto, bosabone, bopartage, bolike. Omoni epa na bino, omoni balabala na bino, komela biso na commentaire. Tobandaki na balabala Kivi. Okomi koegorge, nani apesi permission? Otelemelaki tribalisme elobi, lelo tie na nsima na yo mokongo, moluba, moswahili. Surtout jeunesse en lelo balingi kaka kibanditisme mpe bavi ya kouta dire. Bana Lemba terminus, manifestez-vous. Terminus na bino botika kala. Awa toza na balabala Epulu. Bana Epulu, Epulu yango oyo. Lingi kaka bisengo ntango moke. Tobungisami ye, tobungisami ye libanda maloba na Nzambe. Eglise ekomi opesa moto bisango, ifo bapesa yo mbongo. Tokomisi baeglise lokola baentreprise prive ya biso. Yango Nzambe alobi tozongala kati ya maloba na Tozo avance nango, bokoto, bokota, bokota, bosabone, bopartage, bolike. Merci na communauté 3 Exa Production TV mobimba partout dans le monde. Merci na ba abonné na biso. Merci na ba non abonné. Yo moto nano s'abonné te, sala yango po ozangaka ba video na biso te. Bana epulu, epulu yango oyo. Awa tobimi croisement epulu sefu balabala sefu yango nde ezokende jusque super lemba ti fois bokota bokota terminus yango oyo terminus nde bokoki komona yango. Awa tobimi sefu. Na gauche na biso quartier Masano, na droite na biso quartier Mandrandel. Bana Mandradel boza wapi? Bana Sefu, Sefu yango oyo, Mandradel yango oyo, bokota bokota, bosabone, bopartage, bolike. Adie Konde Panzu. Nos condoléances à toute la famille. Adieu, papa Robert Konde Panzu. Balabala Kitongo. Yango oyo. Bana Kitongo boza wapi? Kitongo na bino botika kala. Yango oyo manifestez-vous. Bana Kitongo baleli papa Robert Konde Panzu. Vertication des Écritures avec le pasteur Godin Paul. Azan a raison. Merci na bana Kitongo nyonso. Bokota bokota, botama na Kitongo, kola na Kitongo, bana na Kitongo, Kitongo yango oyo na quartier Mandradel. Bana Kitongo, bomoni Kitongo na bino botika kala. Oni yango ndenge ekoma. Bokota bokota, bosabone, bopartage, bolike. Okenda libanda ya mboka kala, okenda libanda ya mboka 10 ans, 20 ans, 30 ans, 50 ans, oyebi susu ndenge epa na bino ekoma te. Benga les artères de Kinshasa. Benga 3 Étias Production TV. Tokokende omona epai na bino. Awa tokomi na balabala Elila. Bana Elila, manifestez-vous. Elila botika kala yango oyo. Kaba lisolo, pesa sango na moninga. Alila yang, elila yango oyo quartier Mandradel. Bana elila boza wapi? Bokota, bokota, bokota. Ovanda na elila, ofutela na elila, elila yango oyo. Merci na intérêt particulier bozo accordé na ba émission na biso. Congo pain yango oyo, boulangerie botika kala, Congo pain yango oyo bana Lemba. Omona Congo pain na bino botika. Bokota, bokota, bosabone, bopartage, bolike. Lemba na bino yango oyo. Bana quartier Mandradel. Mandradel botika kala yango oyo. Awa tokomi balabala sefu. Bokota, bokota. Merci na ba abonné na biso, merci na ba oyo na ba s'abonner te. Bosala yango po bozangaka ba vidéo na biso te. Bana Lemba, manifestez-vous. Na droite na biso quartier commercial, na gauche na biso quartier Mandradel. Soko bankoye tozongela nzakomba retournons tous à la parole, retournons. Merci na bana Elila, tozo continuer na Elila tobima nango balabala sefu po tokende nango avenue oyo elandi Elila yango oyo. Bokota, bokota, bosabone, bopartage, bolike. Bana Lemba, manifestez-vous. Lemba yango oyo, Lemba botika kala. Na compte ya commune ya Lemba, tosi tosaleli bino quartier Salongo. Tosi tosaleli bino quartier de l'école, quartier foire. Tosi tosaleli bino quartier échangeur. Lelo toye na quartier Mandradel. Bana Mandradel, bokota bokota, bosabone, bopartage, bolike. Balabala elila yango oyo botika, boyebi lisusu ndenge ekoma te. Elila yango oyo akomi na Lemba. Bana Mwamba boza wapi? Mwamba na bino botika kala yango oyo. Tobandaki na balabala Kivi, tokiti na Epulu, après Epulu Kilongo, après Kilongo toza na Elila. Bana Elila, manifestez-vous, commentez, likez, partagez. Les artères de Kinshasa lelo toyei kovisite bino. Bokota bokota, tobimi sefu sefu yango oyo. Kaba lisolo, pesa sango na moninga. Tokoti balabala kama. Bana kama kama yango oyo, kama na quartier Mandradel. Grandel na bino yango oyo, bokota bokota, kaba lisolo, pesa sango na moninga. Bana kama boza wapi? Kama yango oyo. Awa toza liboso ya salle du royaume ya batémoin de Jéhovah ya balabala kama Alemba terminus. Bato ya mokili balobi balingi nzambe, bato ya mokili. balingi biloko na ye. Nzambe alola koma kolela kolola eh. Nakamwe mingi lolenga bandimi ya lelo balingi lisumu koleka biloko ya kolia e balangwe masanga koleka molimo santu oyo napesa bango na nzambo ya bongo ye. Tala biso bato toboyi kotosa. Bana kama boza wapi? Bokota, bokota, bosabone, bopartage, bolike. Merci na baabone na biso nyonso, merci na ba non abone. Yo moto nano osali yango te, s'abonne mpo ozangaka ba video na biso te, ozangaka ba émission na biso te. Vérification des Écritures avec le pasteur Godin Paul. Aza na raison. Andradel botika yango oyo, otala ndenge ekoma ebonga ebeba to egarda stature nango. Tozo avancer na balabala kama, bana kama. Awa toza liboso ya orphelinat et EV Eden. EV Eden yango oyo orphelinat eza na besoin ya kosunga bana etike. Awa toza na balabala kama, tozo avancer na balabala kama kaka na système ya Bukamu na Bukakokila. Kenda libanda ya mboka kala, 10 ans, 20 ans, 30 ans, 50 ans, oyebi lisusu ndenge kama ekoma te. Kama yango oyo na quartier Mandradel. Mosali na Nzambe, ntango ozwaki mbila, ozalaki kosala na bazele nyonso ye, kasi ntango kaka elevation eye, okomi koegorge. Nani apesi permission? Otelemelaki tribalisme elobi, lelo otie na nsima na yo mokongo, moluba, moswahili. Surtout jeunesse ya lelo balingi kaka kibanditisme mpe bavi ya kuta dire. Bamama ya lelo mingi na kati ya mangomba, bilenge ya lelo mingi na kati ya mangomba, losambo na bango Nzambe besanga libala, losambo na bango Nzambe besanga mabota, kasi ata mokolo moko te moto alela Nzambe asala ngolo atika lisumu. Hypocrisie na kati ya mangomba. Bongo bilenge ya lelo balingi kaka bisengo ntango moke. Tobungisami ye, tobungisami ye libanda maloba na Nzambe. Eklesi ekomi opesa moto bisakoli, fo bapesa yo mbongo. Tokomisi Na droite na biso quartier commercial, na gauche na biso quartier Mandradel. Lycée Mpiko yango wana. Awa na droite na biso concession ya Saint Théophile. Totanga na collège Saint Théophile, Saint Théophile yango wana. Bana Lemba, Lemba na bino botika kala yango oyo. Bokoto, bokoto, bo s'abonner, bo partager, bo liker. Merci na ba abonné na biso, merci na ba non abonné. Awa toza na balabala Kibali, Kibali yango oyo. Bana Kibali boza wapi? Manifestez-vous. Kibali botika kala. Oyebi susu ndenge ekoma te. Kibali yango oyo. Quartier Mandradel. Bokota, bokota, bo s'abonner, bo partager, bo liker. Topesi mbote na pasteur Jean Didier Kunda na Texas. Mbote na papa na biso Guy Kalamabi aboma soda na mama Bijou Mabuta na Irlande. Bokota, bokota, tozo avancer na balabala Kibali. Kibali botika kala yango oyo. Mbote na papa Paul Mafuta na Hollande. Les artères de Kinshasa yango oyo. Lelo toza na Lemba. Toza na quartier Mandrandel. La parole, retournons. Retournons tous à la parole. Évêque moko na lobi tozonga na liloba. Vérification des Écritures avec le pasteur Godin Paul. Azana raison. Bana Kibali, bokota, bokota, bo s'abonner, bo partager, bo liker. Topesi mbote na balandi na biso nyonso. Topesi mbote na mama Kuku Kozaya na France. Mpomba to de tukin Thierry Siako Mokoko na France. Les artistes de Kinshasa yango. Patrick Bokolomba Mpela avenue Kibali yango na quartier Mandradel. Yeba lisolo, pesa sango na moninga, partage lien na groupe WhatsApp ya bana Lemba. Vraiment na quartier Mandrandel na bango. Otelemelaki tribalisme lobi, lelo tie na nsima na yo mokongo moluba moswahili. Surtout jeunesse ya lelo balingi kaka kibanditisme mpe bavi ya kuta dire. Bamama ya lelo mingi na kati ya mangomba, bilenge ya lelo mingi na kati ya mangomba, losambo na bango Nzambe besanga libala, losambo na bango Nzambe besanga mabota, kasi ata mokolo moko te moto alela Nzambe asala ngolo atika lisumu. Hypocrisie na kati ya mangomba, bongo bilenge ya lelo balingi kaka bisengo ntango moke. Tobungisami ye, tobungisami ye libanda maloba na Nzambe. Bana Lemba, Lemba na bino otika kala yango oyo. Bana Lemba terminus, terminus yango oyo. Touti balabala Kibali, tokoti na Kigira. Bana Kigira boza wapi? Bokota, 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 bosabone, bopartage, bolike. Tokoma kotrahir sans kotala nsima o. Yesu yo, Yesu zonga na yo. Koluka babolie ya Yesu yaka na yo. Lipambolie, lipambolie. Le retour à la parole nous est tous demandé. S'il te plaît, retournons à la parole. Tala biso bato toboyi kotosa Nzambe. Ce n'est que Tala biso bato masumu eleki, tozongela kaka Nzambe, totika hypocrisie, totika hypocrisie. Kenda libanda ya mboka kala 10 ans, 20 ans, 30 ans. Oyebi lisusu ndenge Kigira ekoma te. Kigira yango oyo. Bana Mandradel, Kigira. Na droite na biso village Bondeko ekangami na Saint Théophile. Touti balabala Kigira. Tokei na balabala Kasumu. Bana Kasumu boza wapi? Kasumu na bino botika kala yango oyo. Bana balabala Kasumu, Kasumu yango oyo. Bokota bokota, bosabone, bopartage, bolike. Okenda libanda ya mboka kala, oyebi lisusu ndenge balabala Kasumu ekoma te. Kasumu yango oyo, Kasumu na quartier Mandradel. Bana Lemba, bokota bokota, bosabone, bopartage, bolike. Lisumu ekoma nango perfectionne, makambo toboyaki lobi ekomi autorise. Masolo akobongolaka moto. Awa tokomi na avenue Kadieke. Kadieka yango oyo. Koluka lipamboli. Bokota bokota, bosabone, bopartage, bolike. Merci na papa Seba Bandona na Danemark. Merci na Vaillant Héros Eben. Vaillant Héros Eben. Na Suède. Maman Wivine Lukonga na Suisse. Topesi yo mbote. Awa tokomi na balabala Kadieke. Bamama ya lelo mingi na kati ya mangomba, bilenge ya lelo mingi na kati ya mangomba, losambo na bango Nzambe besanga libala, losambo na bango Nzambe besanga mabota, kasi ata mokolo moko te moto alela Nzambe asala ngolo atika lisumu. Hypocrisie na kati ya mangomba, bongo bilenge ya lelo balingi kaka bisengo ntango moke. Tobungisami ye, tobungisami ye libanda maloba na Nzambe. Eglise ekomi opesa moto bisakoli, fo bapesa yo mbongo. Tokomisi Bana Kadieke, moyen tocontinue na Kadieke eza te, mai ekangi balabala. Tozonga ye na maloba na Nzambe. Oyebi malamu, la trahison est une intelligence avec un ennemi, une sagesse avec un ennemi, mes frères. Tokoma kotrahir sans kotala nsima o. Yesu oyo, Yesu zonga na yo. Koluka lipamboli ya Yesu, yaka na yo lipamboli, lipamboli. Le retour à la parole nous est tous demandé. S'il te plaît, retournons. Tozo avance na balade na biso ya mokolo ya lelo. Totiki balabala Kadieke, tozo avance bana commune ya Lemba, quartier Mondradel yango oyo. Mandrandel botika kala yango oyo. Bana Lemba boza wapi? Bokota bokota, bosabone, bopartage, bolike. Omoni lupango na bino te, omoni balabala na bino te, komela biso na commentaire, benga biso, tokokende yo mpe omona epai na bino. Awa toza na avenue Kayange. Kayange yango oyo na quartier Mandradel. Bana Kayange bokota bokota. Kayange botika kala. Yango oyo kaba lisolo pesa sango na moninga. Kayange botika kala. Merci la communauté 3 hectares production TV Mobimba. Bokota bokota en face na biso maison communale ya Lemba yango wana. Maison communale ya Lemba en face na biso. Maison communale yango wana na ba service nyonso. Maison communale yango wana, bokota bokota, bosabone, bopartage, bolike. Totiki balabala Kayange, Kayange tozwi sefu yema biso na balabala oyo elandi. Tokoti balabala Karonge, Karonge yango oyo. Kasi ntango kaka elevation eye, okomi koegorge, nani apesi permission? Otelemelaki tribalisme elobi, lelo otie na nsima na yo mokongo, moluba, moswahili. Kaba lisolo chez Mami Falai yango oyo, restaurant chez Mami Falai. Arche de Noé yango oyo, Karonge botika kala yango oyo, fede loka industriel bana Karonge. Bokota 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 kaka na systeme ya bukamu na buka kukwila. Kaka na système ya Santo Toma toujours. Bana Karonge, bomona Karonge na bino. Botika kala ndenge ekoma. Bana Karonge, manifestez-vous. Bokoto, bokoto. Kaba lisolo. Karonge yango oyo. Touti Kayange, toye Karonge. Karonge yango oyo, bokoto, bokoto. Karonge yango oyo. Merci na intérêt particulier bozo accordé na les artères de Kinshasa. Yo moto nano s'abonner te, sala yango po omankaka ba vidéo na biso te, orataka yango te. Oza libanda ya mboka, oyebi susu ndenge epa na bino ekoma te. Benga 3 Exa Production TV, komela biso tokokende, yo pe okomona epa na bino. Bana Lemba, quartier Mandradel na bino yango oyo. Ah, toza na balabala Karonge. Karonge botika kala, bomona eta nango après mbula. Kaka na système ya Santo Toma toujours. Na ndenge ya Bukamona, Bukakukula. Na système ya Santo Toma toujours. Na ndenge ya Bukamona, Bukakukula. Totiki Karonge. Bana Lemba, bokota, bokota. Toujours avancer en diagonale na biso galerie Igota Nzambe yango wana à gauche na biso. Bana Lemba boza wapi? Lemba na bino botika kala yango oyo. Ah, toza na arrêt garage. Galerie Igota Nzambe yango wana. Tokoti balabala Kilubi. Balabala Kilubi yango oyo. Bana Kilubi boza wapi? Bokota, bokota. Manifestez-vous. Bana Terminus, bana Mandradel, Mandradel yango oyo. Otika kala. Mandradel na bino yango oyo. Bana Kilubi. Na ba oyo baye kozwa biso na katikati, tolobi lelo toye na commune ya Lemba. Commune ya Lemba, plus précisément na quartier Mandradel, oyo tobandaki na rond-point ya Terminus. Awa tokomi na balabala Kilubi. Kilubi yango oyo. Bokota, bokota, bosabone, bopartage, bolike. Kilubi botika kala. Oyebi lisusu ndenge ekoma te yango oyo. Merci na intérêt bozo accordé na ba émission na biso. Bana kilubi kilubi yango oyo kilubi botika kala oza mwana mandradel ovanda na mandradel ofutela na mandradel mandradel yango oyo kaba lisolo pesa sango na moninga omoni mandradel na biso totika kala bokota bokota bosabone bopartage bolaike balabala kilubu. Merci na bana mandradel nyonso mandradel na bino yango oyo. Tokoma kotrahir sans kotala nsima o yesu yo yesu zonga na yo koluka babolie ya yesu yaka na yo lipambolie lipambolie. Le retour à la parole nous est tous demandé. S'il te plaît, retournons à la parole. Tala biso bato toboyi kotosanza. Awa tokoti balabala bima bima yango oyo bokota bokota bana bima wenze ya super yango oyo wenze na bino botika kala eza mwana lemba oyebisi ndenge wenze na bino ya super ekoma te wenze yango taba lisolo esasango na moninga bokota bokota wenze yango oyo. Bisika nyonso koleka komba wana eza ata bato basaleli yo réunion epointe etaka oza mwana bokonzi epointe eza na Wenze yango oyo. Bana lemba découvrir wenze na bino botika kala. Nzambe atelema moto asuka pema na bino. Nzambe atika bato tatika yo te. Nzambe asokisa bato asokisa yo. Bana Lemba. Bana Lemba, wenze na bino super yango oyo. Vérification des Écritures avec le pasteur Godin Poy. Aza na raison. Tozongela liloba Balabala kikimi yango oyo. Bana kikimi boza wapi? Bokota bokota balabala kikimi yango oyo. Merci na bana kikimi nyonso, bo partager lien, bo s'abonner, bo commenter. Kikimi botika kala yango oyo. Bana Lemba, manifestez-vous. Bana quartier Mandradel. Mandrandel yango oyo. Balabala kikimi botika kala. Kikimi yango oyo tozokende yango vers avenue Sefu DGRK ya Lemba yango oyo. Direction générale des recettes de Kinshasa ya Lemba yango wana. Bamama ya lelo mingi na kati ya mangomba, bilenge ya lelo mingi na kati ya mangomba. Tobimi na balabala kikimi awa avenue Sefu, avenue Sefu yango nde ezomema biso vers Super Lemba. Bokota bokota. Merci na bana Lemba nyonso. Awa toza liboso ya metro ya Lemba. Na pokwa nde eyindaka mabe awa. Bokota bokota. Oyebi malamu, la trahison est une intelligence avec un ennemi. Une sagesse avec un ennemi, mes frères. Tokoma kotrahi sans kotala nsima o. Yesu yo, Yesu zonga na yo. Koluka, babolie. Tozo avancer. Awa tokoti balabala Kwenge. Après Kikimi toye na Kwenge. Bana Kwenge boza wapi? Kwenge na bino botika kala yango. Bana Kwenge, manifestez-vous. Commentez, partagez, s'abonnez. Yo moto nano s'abonner te, activer cloche ya notification. Ozangaka ba video na biso te. Oza mwana Lemba, quartier Mandradel, omoni epa na bino te. Benga biso, komela biso. Tokozonga yo mpe omona epa na bino. Bokota, bokota. Bana Lemba, boza wapi? Tozo avance na balabala Kwenge. Kwenge yango oyo na quartier Mandrandel. Bana Kwenge bokota bokota. Bo s'abonner, bo partager, bo liker. Oza na posa o soutenir émission, o soutenir 3 Exa Production TV, numéro yango wana eza affiché. Benga biso. Oza besoin tokende mpe kolakisa yo epai na bino, benga biso, contacte biso, tokokende yo mpe omona epai na bino. Tozo avancer na balabala Kwenge na quartier Mandradel. Vérification des Écritures avec le pasteur Godin Paul. Aza na raison. Tozongela liloba ye. Bokoto, bokoto. Bo s'abonner, bo partager, bo liker. Bana Lemba. Lemba na bino yango oyo balabala Kwenge tobimi na yango balabala des églises, avenue des églises yango oyo. Toujours na système ya Santo Thomas. Toujours avancer, toujours continuer. Bana Lemba boza wapi? Bana Lemba. Bokoto, bokoto, bokoto. Petit à petit, tozokende vers la fin de l'émission d'aujourd'hui. Oyo toyaki kofaire visiter bino commune ya Lemba. Commune ya Lemba botika kala. Oyebi lisusu ndenge ekoma te. Lemba na bino yango oyo. Oyo toza na balabala Botango. Botango yango oyo. Botango ya Ecole Masamba. Ecole Masamba yango oyo na droite na biso otanga na Botango. Otanga na Ecole Masamba ya Botango. Masamba yango oyo. Kaba lisolo. Ntango botika kala boyebi lisusu ndenge ekoma te botango yango oyo bana mandrandel mandrandel botika kala bokota bokota bosabone bopartage bolike neuf région yango oyo. Le retour à la parole nous est tous demandé. S'il te plaît, retournons à la parole. Neuf région yango oyo. Kenda libanda ya mboka oyebi lisusu ndenge ekoma te. Neuf région, espace neuf région ezalaki awa. Awa toza na Botango. Aba lisolo esasango na moninga. Bokota, bokota, bokota. Merci na ba abonné na biso, merci na ba non abonné. Yo moto nano s'abonné te, sala yango po ozangaka ba video na biso te. Adi Didi Kapinga Chituka azolelama awa na espace 9 région. Tozo avancer na balade na biso ya mokolo ya lelo. Merci na bana Lemba nyonso. Merci na ya biso ya tongo. Communauté 3 Exa Production TV mobimba. Super Lemba yango wana en face na biso. Non loin na biso Super Lemba yango wana. Et tozwi balabala oyo après Botango. Awa toza na balabala Bangamelo. Bana Bangamelo boza wapi? Bana Lemba. Topesi merci na communauté 3 Exa Production TV mobimba. Wana tomoni Papa Guy Kalamabi aboma soda na mama Bijou Mabuta na Irlande. Tomoni Papa Paul Mafuta na Hollande. Mpombato de Tukin Thierry Chako Mokoko na France. Patrick Bokolomba Mpela Mpela ya ba Patrick na France. Merci na mama Koko Kozaya. Tobandaka pe tosilisaka. Merci na mama Wevine Lukonga na Suisse. Vaillant héros Eben na Suède. Topesi yo mbote. Topesi yo merci na ndenge olandaki biso. Merci na Pasteur Jean Didier Kunda na Texas, na Washington. Topesi merci na papa Olivier Mukeba. Papa Olivier Mukeba. Ah, masolo akobongolaka motema ye. Merci na baabonne na biso nyonso. Merci na ba non abonne. Bokota, bokota. Omoni epa na bino te, benga biso, komela biso. Yo moto mpe omoni epa na bino, benga biso na ndenge akosoutenir biso. Awa toza na balabala Bangamelo. Bana Bangamelo boza wapi? Kaba lisolo. Tozo avancer na balabala Bangamelo. Bangamelo na bino botika kala yango oyo na quartier Mandrandel. Bana Bangamelo, omoni Bangamelo na bino botika kala. Partage lien na groupe WhatsApp ya bana Lemba, bana Bangamelo bamona pe Bangamelo na bango. Tozo avancer. Merci na yo moto nano s'abonner te mais otalaka biso. Partage lien, kaba lisolo. Bokota, bokota, bokota. Bosabonner, bopartager, bolike. Merci na bino nyonso. Tobandaka pe tosilisaka. Lelo toyaki na quartier na bino Mandrandel. Ba Mandradel, bopartage lien, bobenga. Do soutenir biso d'une manière d'une autre. Soutien na bino ekozala bienvenu. Bokota, bokota. Les artères de Kinshasa ya lelo oyaki awa bana Mandradel. Awa tokomi na balabala Apati. Apati na bino botika kala. Apati yango oyo bana Apati, obotama na Apati, okola na Apati, Apati yango oyo. Apati na quartier Mandradel. Mandradel ebandi à partir ya Itimbiri ti Bakali, kobanda Sefu ti côté mosusu Sefu, côté mosusu de l'église. Bana quartier Mandradel, bino nde boko préciser biso na commentaire. Awa toza na balabala Apati. Apati na bino botika kala yango oyo. Yango nde balabala ya suka tosukiseli nango émission Les Artères de Kinshasa ya mokolo ya lelo oyo toyaki ko faire découvrir bino Lemba na bino botika kala. Yo moto nano s'abonner te, s'abonner, activer cloche ya notification po ozangaka ba video na biso te. Merci na intérêt bozo accordé na ba émission na biso. Kaba lisolo kobomba yango yo moko te, partager lien. Émission na biso ya mokolo ya lelo esukeli awa na Super Lemba. Soki Yesu azongi te, tokutani mbala nsima na video mosusu. Tozongela kaka Nzambe. soko bankoye. Tozongela nzakomba ye, retournons tous à la parole.